Suivez www.panzasangoyakongo.com. Edino Image. El King. El Rey. si, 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 si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin. Moto aleki yo aza te. Oza suka. Libulu ezanga suka. Mokako swa kende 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 donc yo leki. Fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. So de mouton deja nga kutu ezo eh, nga kutu elekela nga ke mboka wana akotya so de mouton te. Yo fana na grigny omona so de mouton na grigny. Expliquez na so de mouton ngo elobaka nini d'abord? Ah, eza eloko ya mabe asali yo mpo alongola bouchon. Omona te ndenge eza otie boti neti asala na échanger échanger ezalaki place échangère. Eloko mona motu na nini? Wapi eloko nini? Oh, na tiango esprit mpo na kanda pays. Ah, mpo na kanda pays. Po comprendre. Oyo eza eza première première émission ya année 2020. Ya Jopé Kekwama, expliquez nanu saut de mouton wana bato bayokaka saut de mouton. Saut de mouton wana ezali ba Félix amona ba plat na mikili. Eza neti te yo omoni kaka ndenge eza pont likolo mpo na se moto akoti na se. Mais soki obimi kuna kafumba na bouchon. Eke kokomisa bouchon mpenza ya bouchon. Yango ezalaka omona ah avant kota na l'éclair. Na l'éclair, oui oui. Omona te. Yango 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 namonaki na information baosenga na Fatshi asala ba parking à côté yango wana non? Oui, mais Fatshi, Fatshi m'a bien, Fatshi béton. Fatshi béton, oui. Ah, t'es. Bazolanda yo. Fatshi poudre. Na ndeni Fatshi poudre. Fatshi poudre. Fatshi. Oyoki bakomo bengo eza jaloux, bakomo traiter jaloux. Kasi bato ba traiter nga ba Taliban. Oh, akoloba tokomi na 2020. Oui. Ah. Aza Taliban. Yako bombe eza susu te. Eh, tokomi na suka vérité bima. Tika présence, tika présence. Edino, tokomi na biso na suka na aloba nanga vérité. Omoni tozali na posa mwana mboka mais ya sorte wana te. Omoni, donc tous nyonso azoloba azo réaliser yango te. Rien du tout. Moto azo préparer bokonzi wana ezali mwana mwasi oyo nani? Olive a préparer ki bokonzi wana. Bato baoyebana bango tomoni bato nyonso oyo abenga ye moko wana na baso kinga kati. Oui. Yo oboma Olive na mboka na yo nani? Epa tambola librement aussi longtemps ba Rossi bakufa bato ebele badaya na bango mais atambola ne librement. Nga kutu elekela. D'après yo fallait basala nini? Olive, mais ba Olive faut bazala bakende na justice. Na opesa exemple mwa moke. Mulola, Mulola. Bonsoir, bonsoir. Mulola vit de loin. Bozo bango tout bakoma okanga maman Olive, maman Olive. Mais na 18 ans Olive afai na mobali ne bakokosa l'hôpital te. Maladie lokola diabète faut kende en Afrique du Sud. Ata yo moko. Toloba toloba te. Hein? Touti komona su ndeko Pululu akufi awa. Bango nyonso basangani na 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 Kingakati. Et puis nayoki ke balobi Pakalowi afingi bandeko ya poto. Kasi babino tu bapakalowi wana donc nayebi te. Nayebi te. Pakalowi yango eza Pakalowi yango eza eza agence intérim. Aza comédien. Aza comédien nayebi ye te. Nga kanisa eza ba agence intérim epesaka boulot. Bapakalowi wana. Mandia ou pas? Na opesa exemple neti ndenge nini bato bazobelabela bamaladi wana batusa banini edino na 18 ans kona mbongo bango baa nango bakosala bopito o comprendre? Oui. Na 18 ans balare baa nango bakokotonga bopito. Mais pourquoi baotonga bahôpitaux te? Pourquoi bazotonga te? Parce que bata théâtre. Oui. Donc nayebi te so mituna bango esalaka tolingi kutu te bosala so bathéâtre ata na kati ya baterrain so boye na ye te boya na biloko na bino te bokende. Bino mona Jamel akenda na baterrain na bango asala baventure. Bino mboka ezobeba bino boya obebisaka mboka na biso bino banani? Ata tour après midi oyo oloba ya olukanga bo oyeba ke je suis vrai vrai Zulu kanda ekoma omata siko. Kanda na yo eza ya bacomédien ya poto? Bango nyonso toa na ntina na bino te. D'abord mabele na biso comédien c'est qui? Nga kuna naleki bino na jouer. Ya solo wana azoloba wana. Mais attends, eloni basala wana. Kata na edino nazwa nalongola makambo nyonso na 2019. Kata nona. Merci balandi nyonso oyo bolanda biso panza sango ya Congo. Oyo eza première émission ya 2020. Toza bongo na supérette du quartier epai ya mama Nisha. Vraiment accueillir biso kitoko. Nayebisi bino kolia kitoko awa. So olingi olia mwa malangwa. olia mwa makayabu, olia mwa mbinzo, olia mwa liboke awa nde na supérette du quartier na Viry Châtillon. Eza bongo so ozwi ka DM4 na gare ya Juvisy. Donc pharmacie kaka omoni yango wana nde tobengi supérette du quartier. Vraiment boya ebele Mimi Love ya ba Love na kati ya mboka oyo tobengaka Malesherbe na Maku ya Banjogo. Vraiment ici c'est supérette du quartier, il faut boya ebele. Invité na nga aza na kanda mingi parce que ba makambo oyo ezoleka na mboka ya Congo esepesa ye te, yango alobi bo tenir ye rigueur te, bo accepter yango parce que soki faute ezali faut to koloba no kutu bongo te. Oui. Même ye moko ndeko na bango wana. Ndeko na bango Soki na- pe oyo oyo akufi na ngo tanga suba komona bango te. Ouais, ouais. Oyo akufi wana ye pe soki moninga akufa nga sa ne idem. Baza ndenge moko to ana tina na bango te. Toza na tina na bango te. Pona ba poignet ba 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 bato mwa pampamba moko boye bongo toya kosala toya kosala tobebisa mboka mpona bato ya pampamba. Bamamona te nde bapalestinien babundela mboka na bango. Bango balingi bakoapprendre biso nini? Balingi baapprendre biso nini? Eloko nini basala bakotisa mbongo na pays Mais nini? kozanga mpe misala na mboka Congo yango mpe esala bongo. Non, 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 non. Ba ba soki bongo soki ezalaki yo babengisa yo na kingaka tongo okende. Nakokende te. Ah kutu ba masala nga ba Emmanuel Valls ba nini ba nakenda. Ah. C'est des cobayes, ba mendiants. Oyo ayebi na opesa adresse boya oluka ngai. Na Paris c'est moi. Paris c'est Kiakwama. Mais comme bino mosa bato ba jeu quoi là. Vie de loin malade ya diabète bazala traitant na campus. Yo ke kuna ozoganga ozwi mwa mwana na yo. Comment pe comment koza bête tina tina na niveau ya ndenge wana? Ozwa mwana no pesa kombo Kabila Olive. Franchement. Hein? Oza mutu yo. Mais baza bato te, Kabila. Yo oza mutu. Mutu aboma ba Rossi, bobosala bino ba Rossi. Bobosala kamwe na sapu, bobosala makambo nyonso esama na mboka wana. Un gars comme toi, allez, oye devant moi, oloba na nga to ozosala ba aventure, na kobamba cassette na yo, osala pono. Kobaye. Wana azokanda na yo. Mais oui, bino bomona, bozomimona bino. Na ayebi bino. Tolongola, toboma sikoyo ba Facebook, tozongola poto akala ya ba téléphone na, na, na nini. Na nayebi bino. Na ayebi bino. Bino bomosaka na bato banani. O baseka makambo na bino. Boinonde mboka bokoka suko kosalela yango te. Biso toyebaki pourquoi toyaki awa. Mais sikoyo pourquoi Hein? kanda, pourquoi kanda na Boye yo? kolanda biso na curiosité na Pourquoi bino ya kanda nini? na yo eza kaka mingi côté ya ba comédien? Mais parce que mboka bazokende côté Olive azosala, azojoue, azosala campagne. Donc na kati ya masolo wana eka ba comédien na ba comédien ba mosusu. Na ba wana soki ba bango nyonso wana zwaka bango Lushima, Lushima kenda. Lushimba kenda. Na kisenso. Bango bomene ba boma. Boko comprendre te Olive baza batu mabe. Mbongo wana ya zwango wapi? Hein? Ata bino mo mbongo wana ya zwango wapi? Basali soki presque 20 ans batongo hôpital te oyo bino bokozwa soin ya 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 ofele. Hein? Nga petite sœur na nga azokufa mpo na opération ya césarienne. OK, ah bana 12 ans basala yango. Hein? Alors nga nasepela na bino mpo bokende botya boye ba cassette na bino so na ba gag na bino. Botala yango na ba koko na bino, hein? Botala na ba koko na bino. Oyo ayebi ngai te, botala nga bien, tala. Se décoiffer. Luka ngo comprendre. Na siro ozonga. Tétard. Bino mosaka na bato quoi. Bino mokanisi makambo ya mboka ya makambo na bino individu. Oyo akufi ye mpe soki ezalaki pareil yango okende na ye. Miyibi. Mais ba comédien bazwi problème, hein? Miyibi. Banani Oyo bayibi? boya, bo, oyo bokatisaki mibali ya awa bakolanda bino, bokasi na poto basi ya mabe baalaki, hein? Bakobaye. Donc ba comédien nde bakobaye. Aseki. Merci, merci pour comprendre, hein. Kanda na ye ti esekisi ye kaka ye moko. Vraiment, mingi ya koloba eza te. Oyo eza émission ya 2020 ya je peux Conseil. mpona kokabwana yo. Kokabwana te, oluka ngai, nafandaki na baye nasala te. Kokabwana mpo nini? Batterie no ezala nde kitoko. Sikoyo, à part makambo oyo, oyo, Te, kota na makambo ya bien, mais yango wana. À part makambo oyo, Petit wana Olive alinga poser candidature ya 2023. C'est vrai? Oui. Basusu ozwi yango wapi? Basusu ame nga namona bamasanga basalaka na Quai d'Orsay. Quai d'Orsay, bamasa na nga. Mais odino même tozokende deuxième génération na kati ya bamboko. Génération ezala na 25 ans, biso toleki, tokende na deuxième génération na kati ya France. Oyo oza na bacamarade oyo basala na Quai d'Orsay? Ba mais oui, mais odino déjà dossier. Bacamarade ya bana na biso, hein? Po likambo ya 6 millions. Pululu, c'est un enfant akufi na 37 ans. Likambo ya 6 millions, totika nano wana, tokoma na likambo ya 6 millions sikoyo. 6 millions wana, nayoki nayoki yango kaka likolo likolo, mais Fati Poussière ye mutu aluka bamakambo oyo. Babi libala na ye na Kabila na FCC nde ekokisi un an, yango balingi bafêter yango. Oyebi dino? Oui, papa. Des fois naokaka mpasi, omoni naomela hbil ya 2 euros, 2 euros na bafranc, nayebi te so eza combien. Ça fait mal, hein? Ozomona ke Olive azeli mwasi ayanke wana, azeli na aya otika so basaki ya loso bandoki na kabi bembe kutu ekoma na neti eloko moko neti kaka neti neti neti. Mais soki na famille soutien eza te? Mais bacréer baemploi te na 18 ans. Edi yo fandi ya te pourquoi bato baya libanda na France? Bato baliaka, ngai nazolia to osatu, mais bato bazomanifeste likolo ke ya retraite. Eza souffrance. Retraite yango kutu eza na bato baza, bato bakomona yango après, mais batelemi. Mais bino 18 ans botonga hôpital te, 18 ans hôpital etongama te, 18 ans. Sikoyo yebisanga, est ce que na campus wana baélève abia bazobima, moto azosilisa aza chirurgien, ayebi ata nzoto ya motu te? C'est vraiment, c'est triste. Tozomona yango boye, bakana bato Afrique du Sud bazali azwa soin na RDC, moto auti Afrique du Sud azwa soin na campus de Kinshasa, mais lelo ekomi te, moto nini ake kuna mabiki na ye mpe te. Abiki ne mpe te. Po bafrai kuna ya matata to abiki te, bazobika te. Ale bino bokende epa mwasi na mama na yo shako, yo shako na balotanga sikoyo bakomona bino babatraite na libela cancer. Vraiment bino mitu na bino esalaka te, baluka nga, bozwala bino nga, boluka nga. Soso tolandi mpe bien, bango mpe basali mosala wana, baza ta na lifuti te. Balingi banini efuta bango na 18 ans? Bayebi te makambo nyonso efali leta moto asala yango. Mboka se ebeba nango. Mboka ebeba, kasi ebebi so mboka ebebi mpo nini? Bato badirigeant bolapide bango te, bobaba bango mabanga, bato badirige bozokanga mama Olive mabo boboto ya nini yango? Po Kongola comprendre sikoyo ke mpona ne mboka, bato wana babomi mboka. Il faut bata théâtre nyonso nde bakendaka, faut koboma bango nde bakendaka wana, ko koboma bango na gaz, génération mosusu ekende. Susi kaka kanda no kaka eza kaka juste na bata théâtre. Te, bango kasi baza baedikaka masse, baedikaka masse bango, faut koboma bango. So okoti na bango, ozwi sumba na bamusicien, obomi bango. Na bamusicien. Obomi bango, tobanda mokili ya sika. Mboka lokola Chine edéveloppa na miziki te, bagarda culture na bango epa na bango. Chine babimisa yango te, mawa boya ye babima. Chine edéveloppa na miziki te, o tinti tinti, Chine edéveloppa na miziki te. Ya biso bakangama kaka. O ozoboma culture, culture ya nini nango? Yo omoni développement Chine ezali na musique? Biso ekoma kaka ke o critique ezokufa so concert baboyi concert. Natuni bango moko ya oyebisanga soki Chine ezalaki développé na miziki, soki bolakisanga Kofi ya bachinois, bolakisanga Kofi ya bachinois te azosala portable, bolakisanga Kofi ya bachinois baportable bozwi maboko tia tia tia, oyebi te bana 6 ans basala yango. Na Chine? Mais oui, bolakisanga Kofi ya bachinois ou bien Lwambo na bango, mawa boma ye. Donc culture na biso, soki tolanda bien, etelemaka na musique. Mais oui, bango bazomona yango so ndeni Chine aza Coupe du monde, Chine aza Coupe du monde, hein? Mais bayeka bazwi manyoko na basali yango, batie nini, bokomo benga manyoko frite, hein? Mutu fo esala, bandeko na nga, mutu fo esala. Nga liaka na nga vrai, moi je suis chez moi. Ah oui. Siko liloba nini okoloba na peuple congolais? Nayebisi bango balongola ignorance, babunda. Babunda. Ah. Babunda, bacomprendre ke bitumba efutaka. Bachinois bakangaka, bakangamaka na Chine, lelo babima ti. Baa kuna na Kin mpe bachinois baa na RDC emene ya bachinois bomemi bango miziki me bomwa baolinga na bango kaka te bomema bamiziki na bino botwitwiti ye bazolinga yango te bango agriculture bomoi te nde babongisi nini na bango baliaka safu na saison nyonso bango bachinois oui biso sikoyo bino kaka teke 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 o ngai général colonel concert ya concert ya Fally toka ndenge concert ya Fally eza na février Fally ezalaka agence intérim mpe eza mwa motu mpo nga ma Fally nga nalukaka eza deko aza musicien musicien ya Congo ya Congo bon nakotanga koma mpo yo moto oyebisa ngai nalobi ya d'après yo bandeko no bazokufa yo ye sikoyo alingi obeta misili mpo bana ye basepela nayebi te mpona peut-être bacongolais basepela te edino toza na ntina bamiziki te toza na baznavour badayeku bato ebele awa babeta so ndule awa son main agréable son agréable oui yo oyo eleso bamiziki su ndeni nayebi te nayebi te nayebi te papa pourquoi ça pourquoi nabwaka ata ba raphaël t'as vu petit nayebisa ye bino nini hein chris na kati ya irlande nayebisaki yo nini hein na dublin nayebisaki yo nini chris suta bango petit english for africa contre ndule contre ndule te contre makambo nyonso ya mabe oyo ezosalama peuple asouffrir oh natuni yo na bandaki kotuna culture ya bachinois bachinois est ce que badeveloppe na musique ou bien na foot yebisanga mpela bachinois congolais mpona congolais développement ya congo esenga kasi bango bazo baculture so babomi musique c'est fini bango bayebi moto akuvwa nayebi moto akuvwa azakosala ezala ya bokoko yayebi émission moko eyaki éducative moto akuvwa jacques mango ayebi makambo na aloba jacques oyebi ofai na lumene moto akuvwa ezaleli ya bokoko tolia bokoko eswaka so ekutani na bizaleli na bino ya mabe moto akuvwa moto alobaki yango tolia bokoko eswaka so ekutani na ezaleli ya mabe bamandian bokei na kingakati bamemi bino na babiso ozwi poison ye kaka mama olive un pompier pyromane lushima yaka suka ebenga biso babombaton tokara yebe te babomekala te après pouvoir oke nao oh. yo osengeli wana ozwi yango wapi mais bango tu bazokufa tala koma moto ya na mboka na bino bomonde bayeba tusa banini bakomi konda mbongo na bino moko bakomosakana na bino koma bokozala mati na niveau wana na bato oyo basoi-disant bamilekaka na presse bamona banani bamandion d'après yo soki ozalaki na congo kuna nde kabila tatimbela ye mokili avant na abeyake mboko ekobeba na yango nayaki yango ya lopoto foza buliste so ozalaki na congo nde kabila sota natimbelaki edino natali carte na mo la france naye na ngai terre d'asile biso oyaki makambo basile te toyaki oyaki makambo nini ah mitran mon président françois mitran merci merci vraiment c'était kiakwama otya sete te naza nanu nafandaki na baye na oloba te bino na oloba pose question na ali iparo ozalaki ancien joueur edino en tout cas lelo mamba bale wana rien aposa mboka wana edino mboka ofe bonga ozokopa edino oyebi ça fait mal oyebi ke eza 2 millions 345 mille soni ba kilomètre carré vous comprendre hein? Oui. Toza 4 fois et demi plus grand que France ça fait mal omonake mona ntongo alie te ntango aleki nanga akufi kwa césarienne mais alandaka médecin asuivaka ye na hôpital wana mpo na fibrome obanda operaki mutu na 7 heures du matin akufi 17 heures ozo koarrete hémorragie wana te oyebi ke awa césarienne ye lokola kaka mwana 12 ans osala ozomona makambo wana oyo na campus wana azo bamédecin na campus aza kosi oyo baza te soki médecin na alekili ya te eloko ya te soki hôpital eyaka bagrâce ya nzambe okufa okinga congo oui omonaki ministre ya pays moko ya afrique ya kozwa soin ya bapeuple ne balandi ye baboma ye babibongo bango bana mbongo ya voyage te basala ndeni sikoyo moto akomona jezabel oyo azala na kinga kati te so omoni ye te donc okufi ye soki ayebi babongisa ya mboka na mponi babato Bata théâtre bazwaka soin na RDC te. Eza motema mabe. Comment bokozala na boule te? Bazoyebisa bino combien de fois? Bayebisa bino, bapriva bino même kozala na kotala YouTube, boyeba mambo ebele. Comment bako bakoyebisa bino ndeni? Bakoyebisa bino mpe ndeni? Nayebi te. Oyo boza kuta bato ya bathéâtre na bino, boyela baje wana te. Baje wana kutu boyela yango bato te. Ok, terrain boya na baje wana te, boya na baje wana te. Badonne échange, boya na baje wana te. Comment échanger avec Fati Poussière? Nalobi yango, Fati Poussière. Bamosusu bazwaki basursis na 2019, mais na 2020 na olakisaka ye. Nga nafandaka koto, nalobi yango. Ebele bazwaki basursis na 2019, eyangam na oloba yango. Meka okomona basi batie wana coffre ti lobi, ti lobi. Ofai na coffre, baolesa yo na sonde. Tokolesa yo mai ya mai ya nini oyo, nini, Red Bull. Okomela mai ya Red Bull, epesa oyo na énergie, mais na kati ya coffre. Bozoboma mboka, boyelaka bato oyo bamakambo na bino. Tala, ah, so mpe na baye batiela bino Rocher, bokufa. Bandeko na bwana na kati, ça fait mal aussi. Mais boyela biso makambo ya bathéâtre te, oyo bagag botika, bosala wana bapalais na basi na bino. Bosali, boseki kutu, bobanda oseka bino na bino. Biso tokotia juste pour rire oyo mindele, juste pour rire ou bien caméra cachée. Ozoseka na yo na tele na yo. Mundele asali nyonso mpo asekisa mutu. Mundele, E nga nzambe, bino bocomprendre te. Bato baza kokosa bino. Naluli chéri wana théâtre. Soko mpo na nga nde botula ata 54, ngai ozwi 50 euro, ntina okiti na 3 euro, 3 euro mpe na bino ozomona grève te. D'après yo, artiste comédien aza su moto akobala? Na baya awa, bakoya na bango parce que bon, toute façon tozala bango mpe nzela moko te. Bayebi nzela moko te, nzela moko te. Donc kanda na yo kaka mpo kaka bakendeki ngakati? Kanda na ngai ezali ke bango baza bato bakoki kotelema. Olive Abemba babi te, mboka eza bien te. Olive akoboma bango nyonso wana. Boyoka mawa te ke barosi bakufa, bata mayele tozali na mposa na mboka. Eza mpe na mpasi te ya Na mutu na bino boyela nga o ngai elombe. Elombe ya nini? Ya fwachi? Ça va pas, non? Elombe miyibi, miyibi bazoteka bino mboka likolo soki ya 500 $. Mais mu nyonso mpo azwa 500 $ te, ezalaki selon koyebana na yo. Baye bakende na Kingakati. Mais oui, mboka na bino mo oyebi ekamusaka nga mpenza. Sikoyo nayoka nyama moko paka aloyi. Nabengi yo, soki oza moto ofinga, ofinga nga, mais na face à face na olia yo. Nayebisi yo na ebanda ozala sikoyo bongo. Tokolakisa bino ke bana na biso baleki bino na baage. Tondi okutana na bino, akobenga: "Viens voir, viens voir, viens voir, viens voir, viens voir." On va parler. Bon, on va parler. Esika okima yango wana, bino bokomosakana na bato. Bon, quoi. Merci, merci. Edino, nayaki na ngai, olobaki osala ngai nini oyo. Naboyaki, naosala. Mais tokomi na suka. Suka te. Yo, babatterie no yala ya combien? Tokomi. Ntango émission ekomi elengi. Tokomi na suka. Non, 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 suka eza te. Maloba nanga ezali. Sikoyo maloba ndenge oyebisa bango sikoyo? Nakoyebisa bino ke makambo moko, Chinois développa mboka ne ya miziki te. Chinois aza ne Coupe d'Europe to Coupe d'Afrique, jamais. Mayanga bachinois aza te. Mo mayanga o ndaye o toke topesa ndaye babina tya. Chinois atya babi te, asala mikala ebele mikala. Donc bandi banda ndunda banda nini ta bandenge ekomi bango bakoma kosala même baavion. Bino kaka kinga kati, kinga kati, kinga kati. Eh, bongo vous n'avez pas bongo honte? Musicien. Mais to nata nazoloba bango tu. Ya bachinois. Boyokembe omemeli bango miziki. Bango so atali kaka mao amona neti mao azotala yoka aza ko babengani bino kombeso bao banotumba bino na mboka na bango. A so boni bodistraire bango. Bango basi babongi, bakomi bakomi boye na États-Unis. Hein? Biso na bapeya papa lokola ba Rwanda eleki biso. Lelo nde toloba ata bino moko. Eau potable eza te. Hein? Fati poussière nalobi yango. Likama likama mai oyo babaki ekangama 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 3 jours. Oyebi yango te? Mais nalobi mboka wana deja okongo benga moto ya bino courant ekatani bosolo nde ayebima ata yo moko mpenza ata mato ata yo moko mpenza olingo benga moto ayeso courant ekatani boswane nde basala bango basala yango exprès nga médecin abimi na campus akosimba nzoto na nga te boeskize nga nazoyebisa yo okosimba nzoto na nga te kutu nga nakotraite yo na bakisi nakenda kozwa epa ya médecin nga mobali to mwasi po bahomme ebeba académie n'en parlons pas fati mboka na ezalaki nango te ke okende omona o neti neti yokanisa wana eya neti neti belgique ozo tourne na place place roger oke na malibran nini te oke na madu roger yokanisa ye ndenge wana mpasi bekale eza pembeni pembeni fati ah fati poussière omoni okomi poussière fati batindi yo nazalaki mutu na ye te nazalaki koobserve na baki aza mwana poto akochange hmm. eh, dia dia moni fati place osuki oyo bakamona nga je m'en fous tokomi na 2020 nasi nalobi fati fati poussière oyo olobi na changeaka oui mutu so mutu achange te c'est les imbéciles qui change pas leur avis fati fati poussière ozosalela sotu mboka na mboka sotu moto yo nde bachinois badeloja bato tobukibuki babiloko ya peme osali banzala kitoko okosala nini no périphérique sikoyo ndenge asali eloko asali soki mpo intimide bacongolais to koma baplan wana nalobi mabe te ma ekweya namona nde batongaka babiloko na france e yo timoli no 3 mètre 20 na mboka mai mabele mabele ya potopoto wana bana phréatique kutu epolapola bongo yo sikoyo ozokanisa bor wana efanda faci cité du fleuve kutu edindi nango edindi avant tunnel sous la manche ata yo moko tunnel sous la manche na kati ya mai na kati ya mai tunnel etilelo ezali sikoyo yoka eloko botongi kaka wana epuis epuis yeba yango ke eh, place wana place yango nini oyo ya fleuve cité du fleuve ya ba rwandais oyo alingaka azongela enquête exclusive akomona ke ya ba rwandais edindi edindi ko edindi bato bazalaki te ba rwandais nzambe elimbisa me bakufa merci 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 ah non edino nga na oloba tous ces émissions tous ces émissions zela omoni neti namona lelo lelo nabai na kobimisa tu na bomai na 2019 totika na 5 minutes 5 minutes te dino obie longola nyonso nalobi 5 minutes apona nini nayaki ayo moto oluka ye ngai nabi bato boyamba francis kalombo vraiment boya bato mabe bino boyebaka ke francis kalombo wana azala oloba na bato ya bofandi kaka te boya ota nde tobongisa ya bino 5 chantier te hmm. koma bino boza na mémoire courte boye bobosana na bino mbala moko bokoma oyambe mpe so asali commentaire o oh, francis aloba ye boye ah francis kalombo so nakuta ye na ata na feti mbata yo ozwa na après nakomeli okomona na papier napesi yo landa ngai bino boa bato mabe Hein? Bokoma lelo ka, ka, yo Katumbi. Hein? Et puis nazoloba wana marché mote. Boketshu na oloba na yo. Nazoloba na yo. Bino bolingo bomema bato na berere. Bino bofingaka Katumbi te bwani. Hein? Okoma ofinga bato tout na diaspora sans Katumbi. Botika ba jeu wana toza bato bitumbu eza mutu te po RDC eza ya bino te. RDC eza ya bino te. Wana alobi mpo na kokaki kobenga yo te. Tozotala nde bato mosusu tolobaka te toza na seme tolingaka mboka peut-être koleka bino. Ozoyoka ngai? Bokoma soki bino bolingi moto bokoma privilégié. Non? Awa makambo impose bato eza te na combat to osala. Bo mboka eza ya yo te. Bokomaki kaka Katumbi Katumbi Katumbi. Zokokona oloba lelo te. Faut tosala tosala investigation. Non ba lelo te. Et puis na problème na ye te. Mais bokomaki kaka Katumbi, yo tika kofinga Katumbi te. Ozomona eloko biso tolinga epai na yo te, eloko yo olingi olingi koimpose na bato tu. Mais non, koimposaka eloko yo olingi te epai bato tu. Ntango bino katu yo ofingaka Katumbi te pwani, osofingaka Katumbi te pwani. Garçon na nga kolobela Muzitu oyo auta Argentine, bofrena ye komba eza ya mutu te. Peut-être biso banda komba oyo avant bino, mais po to bapresse boye ezalaka mamama te. Epuis nga mpe nazongaka na nga te oyo nakobanga, nakobanga nani? Nakobanga nani? Fati poussière, nazoyebisa yo Fati, libérele biso mboka na biso oyo tokomi na 2020. Eh? Campus wana boboma yango kaka, ese campus exista. Eh? Oh, bokomi kozwa basoin na Afrique du Sud. Afrique du Sud ya mboka bango bazala bazwa soin epai na biso. Fati towana bapromotion mwa génération yo olingi ozwa nga nani? Eh? Oh, okesa basote moto basalako baplante, oluka baitalien te basala échangeur wana ta basala. Eh? Oh, bozotimaka libulu ya 2 mètre, baboko wana ekosafese ekwaya. Moto asisi na campus akosimba maladi te, oboma ye. Bapareil eza te, eloko eza te. Vrai ou faux? Soki botonga hôpital ata na Kingaka te, etraitaka bacomédien wana, etraitaka bango. Eh! Ah ngai idéologie ekima wana poto wama bayumadi tokaka ofandela nta théâtre ondire so ndeni atako ba Jamel Debuzu balaka bongo te, basila boule, basila boule. Akoya mpe pembeni no vgp vgp mbata na lipeka yo sikoyo tokomisa ngo makambo akandakanda. Opesaka adresse oyo nakoya na yo oluka yo wa, et puis yo so oluki ngo ocomprendre ke na ancien nalobi yango na craqué trop, nalembi, natondi, nakovomir likama. Merci, eza te dino. Non, non, non. Yazo pe Kiakwama vraiment. Okendaka kinga kati na bino boyela ekosala nini mosusu? Bon, tokosala lobi. Lobi te, ngai lelo kaka. Lobi tokosala na yo. Non, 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 nazala na ligne ndeni. Merci, merci, merci. Toza na bagrève. Merci, merci. Ah. Merci beaucoup, comprendre, hein. Kasi bato yango susu mosusu bango azoloba na bwaka ye bomoni bamakambo. Faut comprendre kanda. Tika kaka na bwaka. Bwaka, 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 comme ça to clôturer. Ah. Bwaka to clôturer. Toza na posa bavaleur. Nazoloba no fils kelele. Monsieur Touville. Mboka oyo fo ebonga, toza na posa bavaleur. Fils kelele, toza na posa bavaleur, mboka oyo fo ebonga. Toza na posa bavaleur, mboka oyo fo ebonga. Baya Flori pe. Hein? Yo loko obwaki te, c'est bon. Merci. Balandi nyonso oyo bolandaki biso, vraiment boyoka kanda ya 2020 mpo mboka eke mabe makasi. Yango moni baya jope batomboki lelo, efale baloba bafils kelele mpe bazalaki na biso longo toujours bala kanda kaka. Talaka mushetu, mushetu, donc labi mushetu ekweya te. Merci vraiment baye nyonso oyo bolandaki biso na moment oyo. Awa toza na supérieure du quartier epa mama Nishala, papa Bobo exotique oyo yango ekangi masolo na 91. So olingi olia, komela, kosomba biloko ya mboka. Deuxième émission toyamba fils kelele, topréparé na fils kelele parce que fils kelele faut aloba 2020, il faut aloba. Edino. Ajope, bonne année, hein. Nakosepela na Teddy Reiner, napesi yo mbote. Oza toujours élève, bien qu'oza 10 fois champion ya monde, mais oza toujours élève. Merci Teddy Reiner, je te salue. Jopeki akwama toujours, jamais okotikala na milio mona te, mais akobeta ne 50 personnes. Merci. Mais attention, bata baseball. Merci, merci, merci. Tikela biso plateau ya Jope, tikela toko. Baseball. Respectez le plateau na biso. Vous comprenez. Merci, merci, merci. Merci. En tout cas, ezalaki mwa moke tosolola mwa moke bonne année. Toyambi ya Jope, ya Jope aye alobi akoloba. Ya Flori aza na biso mpe. Vraiment mingi alobi eza nango te. En tout cas, baye nyonso oyo bozalaki na biso elongo lelo, topesi no mbote place boyali vraiment. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrik Malwavengi, Global Express. Na putu bana ya Afrique, esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème. Oh, oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Oh, wapi? Global Express. Bino bato bozali na Kisasa soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavubu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Mbaloven. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekenda na Afrique, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Leon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na biloko.